Poto tolembi nini yango topema te tokebama tokebama poto surtout yo représentant basa. Eh, biso mpe basa poto yango tolembi. Siko tantine alobi yo na bakiki otie nini? Otie crayon to otie marqueur? Poto tolembi nini yango topema te tokebama tokebama poto surtout yo représentant basa. Eh, biso mpe basa poto yango tolembi. Siko tantine alobi yo na bakiki otie nini? Otie crayon to otie marqueur? Donc depuis mobali aboyi yo yango okomi mélanger mibali to bandemo, mibali to bandemo te. So aboyaki yo parce que comportement no ezalaki bien te. Ozofingafinga basi ya poto, yo moto ana exemplaire ya bien, oza bien éduqué. Alliance eza wapi? Lata biso ata fiancé na ozwa ata capture otie, olata biso fiancé na bato ofinga bamama na biso, bayeya na biso, batante na biso. Bakozwa en charge du 1er jusqu'au 30. Au moins le temps ozwa telefone banofinga, eya le moment ozwa badossier. Soki oza diplômé, ozwa badossier na otikende okotya na baentreprise mpo ozwa mosala. Operdre le temps na mobali abuse no, atiki yo mama. Omoni méthode osala esimba tata, luka méthode mosusu. Oyo baza poto, baza poto, mibali na bango bambongo, bambongo ya bana. Sikoyo depuis babanda opesa mbongo ya bana, osala nango nini? Yo moto olia mbongo ya bana, nayeta biso souvenir oza nango. Osomba lopango, osomba motuka, mai ya moto etumbaka elamba te. So oluka azongelo, azongelo osu te. Badete so na façon mo bakozwa ata na kivi, bazwa lisu te. Otuli yo nde oza boye, basakani na yo. Tikaka moke, babimisa nde bafoto no ya soni. Okanisa kolinga opanza libala ngai, nzoka nde mobali yango mpe abuse na apratike yo. Luka méthode mosusu oyo esimba ta te, esimba te. Yaya, tika kokosa. Oyo nde naza boye, nakóma discrète. Hey! Discrétion yango oyo otangi yango na ekole nini? Yo moto ozala ata suki ya pamba oyo faut filme, otya na statut e bakobundaka nango, les jaloux vont maigrir. Ata ozomela jus, faut otya na statut. Boka kado ya Saint Valentin, doloba biso komi discrète. Aya, toyebani, ozwi te, ozwi te mpenza. Ya, toyebani, ngai nayebi yo. Yo so ozwaki kado me tokufi awa ti ongai sasu nabunda nango, ebomaka nango. Ozwi te yaya, ozwi te. Ya ko rejoindre biso yaya, Saint Valentin eleki, moto akufi mpe aya te. Tika nde trafic do toboya. Yango yaka nde façon naluka mibali na baréseaux sociaux. Likambo moke, basa poto, basa poto baepole, basa poto barespecte mibali na bango te. O eyaka nde façon naluka mibali. Ofinga basanga na poto, nzoto malili, yo nzoto moto. Sikoyo oyoki nzoto moto no. Depuis toyeba oza mpe na Afrique, otika jamais mpe kozwa ata mobali wana obenga gigolo. Gigolo yango mpe azalaka ata akangama, eza kaka goûter laisser, goûter laisser. Baka complexe na bafille ya poto boye ndeni mama, hein? Tika complexe, complexe ya mabe. Olingi likambo ke basa poto baimpoli. Yo to aza respect. Depuis toyeba mpe bapesela ata verre ya masanga, famille na yo bamela ata verre ya masanga, mais bango mwa basala mabala na bango kuna na kati, naki bagigolo na bango, naki moyiba mibali na bango, naki impolitesse ya mibali na bango, bakaba ensemble. Mais sikoyo yo mwana te, mibali yango poto mpe bakosako, akosoki ngai na divorce na mwasi na ngai na yo, obali okala te, aolekisa mpe ntango osaki mbanda distance. Motu mo oyebi to omona tosalelaki kimbanda. Mama, zala sur na yo. Tika basanga na poto, bavanda na bango. Luka mpe ya yo ti bacomplexe fi mo complexe bokwani likambo kekaka. Basa poto impoli, basa poto impoli. En plus osexpose pamba, kasi mpe mibali ya poto bazwa liso, bazwa te. Daya bamoni déjà ndenge ozali. Tika système wana, bacomplexe na bafille ya poto poani. E pardon, bafille bazala so boye te. Bafille bakomo rêve makambo ya bien.